Coucou, coucou la famille, coucou, coucou. Bon déjeuner dès ce matin, bandi konanga, bon déjeuner. Ningana, ningana, bon déjeuner dès ce matin. Voilà. Bon déjeuner, bonjour à tout le monde. Bonjour la famille. Voilà, bonjour. Coucou la famille. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte très bien. Bandi konanga, mali les hein. Bonjour, shalom, shalom, naba homme de Dieu, ba chantre de l'éternel, shalom, bisika, bino, boboto, bondeko, nakati ya mabota na bino, j'espère que tout va bien, moi aussi je me porte très bien, donc comme déjà j'ai dit, voilà, j'ai dit les 9, bah, jour et qui est janvier, pe kalate aussi là, voilà, donc, voilà quoi, tout ça qu'en ambiance, il y a analyse, voilà, boboto, bondeko, nabandeko na église catholique, hein. Ah bah shalom sousou na ba homme de Dieu parce que to solo la likamba ba homme de Dieu après to kipe na lombango to pesi ba ndikonaso ba musulman ba salam alaikum voilà bisika bizubino et puis voilà matondo na ba ndikona biso ya kimbangiste to bosanité vraiment ba ndikonaso ba musulman ba salam alaikum bisika bizubino voilà. Toute tendance confondue, bonjour, pourquoi pas bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Voilà, bande konangai, binomoko boyebi, vraiment, makambe ute koleka, pona mai kalambai, lelo na moni image moko bimi kuna, azotambola na Lyon, ye wana zumwa Lyon moko azanga minu, azotambola na e, akanisi nda tamboli na Lyon, ya tribu de Juda qui est Jésus-Christ de Nazareth. Bande konanga iza pasi ba matala na ya ba pasteur. Voilà bande konanga yi ndenge ka izalaka tozana mama prophétesse na kombo ya Rebecca na kati ya Kinshasa vraiment a lobaki makambo moi ebele pona mai kalambaye apesaki moi prophétie makasi bande konanga yango na toye nango to analyser yango et puis to zongisela mai kalambaye moi récit na ye muke ya zawadi pona ayeba ke donc jusqu'à présent nano a expliqué biso makambo ya wazadi très bien te bande ko eza pasi to kaka kufungola bino miso bande ko nanga bokeba toza pe na pasteur moko ya francophone na kombo ya Ferdinand Akane tokoya pe na ko betela bino lisolo na ye en bref dans 30 minutes ata lobby ou bien lelo ça dépend ndenge nini boko aimer vidéo neni boko partager yango et ko sala kitoko makasi to la musaka conscience ndenge aboyi mwasi na ye après 3 mois ya mariage ba ote ko bala na kalate libala ya makasi oyo batu bandimi ba contribuer ki ba mbongo na bango entre ta bandimi wana ba balate bazoluka mabala mais bango ba contribuer ba bi na contribuer mbongo na ngai eza lokola neti nazwa ko arracher lipamboli bande ko ba arrachaka lipamboli na mbongo te ba arrachaka lipamboli na motema malamu ozanango bolingo oyo lakisaka na batu na yo Jésus Christ atikeli biso nde place yo oko arracher lipamboli po bato ebele bazaka soki ata mutu aye ko témoigner likambo na ye nazalaki bo ake alobi nake ko seme azwi mbongo ake ko tia non de konangai barachaka lipamboli na kosomba yango na mbongo te soki ezalaki ndengwana mbele bato ya mbongo bazalaka na ba malédiction te bazalaka na ba problème te makambo mevi na bango ekenda kaka waouh kaka parce que likambo nyonso basombi mbele pe bakufaka te bakosomba liwa mbele babelaka ba maladie te metala bato mbongo yoka kaka ba cancer ba maladie ya minene wana ba dépression ya makasi wana mais baza ko bela yango bozo comprendre donc lelo pe so pe basomba kango mbele le msusu prophète wana Ferdinand wana Akane alingaki pe akufa pardon aboma libala te na ba raison yazo pesa ke mwasi oyo abombelenga secret nzoka abelaka bani ko nanga botala niveau mais na koya nango alingaka sani ngaka somba liwa ya mwasi na
mais bino bokenda bo seme na mariage na ye pona yo pozwa mariage ya kitoko yo pe babala yo le quoi pasteur bande ko sko a yo semaki après 3 mois libala ekufi donc yo pe ozwa même sort yango bande ko na bokeba bokeba place ni bozo tia mbongo place ni bozo tia makolo na bino bokeba la première prière ya kitoko ya kimia eza na kati ya ndako na yo mama pour l'église biso tokenda kokekuta na voisine na yo ndoki munene tango yo zo prier wana azozwa prière na nyonso azoboka ngo na ebale mais tango zo na kati ya ndako na yo na place moko ya calme okoti ofukami obi ovandi otelemi position oyo kopesa oyo koza gloire pona yo na nzambe na yo otiki problème na yo pa ya tata tokeba na bilanda kokende ko sembe kaka mutu aye na témoignage talanga na salaki boy na baloli boy hey nzambe na ngape na arraché na tango bolobaka o arraché lipamboli wana donc obotoli lipambola muninga ou bien ndene pona soki balobi na biso ke to sambela ke to kende ko arracher ba bénédiction na biso ba santé bolamu nyonso o sata botola to ke ko arracher yango to kende ko arracher ti nzambe na ye na zwini na ngai OK mais même verbe ozo utiliser tant moninga e ko témoigner tant moninga obi abali tant moninga zwelo ko moka azui permis de conduire tant moninga azui nationalité tant moninga azui mikanda tant moninga biki ya bibi na koma yo wana ye ozui enveloppe obi ozui mbongo na yo oyo bebi wana uchina na mesa olobi na ye ko arracher lipamboli zambe salelanga de oye ko zwa lipamboli moninga ye ko témoigner ou bien ndeni point d'interrogation bande konanga avançons liker partager ka prophétie ya mama Rebecca likamboni mama Rebecca monaki pona pasteur Mike Kalambai bino mo boyebi mama Rebecca salaki scandale na prophétie na ya pesa alors mbongo alors bande konanga to continuer kolanda mama Rebecca nanu to yokaye alobi nindi pona ndeko na ye mwana tu mwana muteketa pandeko alobeli ye nini mama Rebecca na prophétie Rebecca mama Rebecca Ilunga. Voilà, bande konanga, avançons. Bien-aimé, shalom peuple de Dieu, na pesibino son beauté, na kombo na Yesu Christ, ko azali mo konzete. Oui, eza ngawa bina mama Rebecca. Azolo banase. Oyo na ye uniquement pour que tokokana kosolola. Mais avant to banda, totiki nyonso na bondeli. Abba Père le Dieu Tout-Puissant, Papa tu es liboso na yo nzambe na mawa nzambe na ngolu kolo toye Seigneur Jésus-Christ pona kosenga molimo mosantu na yo akamba biso asimba monoko na biso na oyo nyonso tokoloba Seigneur Jésus kolo opesi biso pouvoir ya kodénoncer nyonso oyo eza ya mabe afin que peuple na yo bakoka la connaissance parce que ta Bible nous dit mon peuple périt faute de manque de connaissance. Seigneur, c'est que na moi connaissance aux akopesa kati na biso pour que te fungola peuple na yo nzambalola tika été et tokokana ko dénoncer yango malamu pour que bana na yo bakokana kolanda nzela ya malamu na kombo na Yesu Kristo ozali mo konspire mo batema biso. Amen. Amen, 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 amen. Bandeko bisika tozali. Vraiment, ezama mingi, j'espère bien que ça fait un jour passé, nous avons ça la émission déjà, à ce qui concerne la mort de notre frère Christian Dakumoda. Et ça la passe mingi, et mawa. Nabatu bazoya kotomboka en pleine chair. Et mutu oya tomboki en pleine chair. Mutu nyonso ayebi yango c'est Papa Mike Kalambai.
Vraiment, c'est un bengi papa parce que j'aime bien respecter mon tunyonso. Ou a bengami mobali, na bengaka papa, ou a bengami mwasi, na bengaka maman. Toki kokene nango na pembeni te. Toki kokene nango na privé te. Parce que la Bible nous dit ceci. Parce qu'il y a beaucoup de personnes oyo baye bakate. Bible lobi boye. Muto yo asali lisumu na public. Esengeli pe lisumu na ye. Pardon na ye esengama publiquement. Si lelo aseki muto asali lisumu na public. Esengeli na ye balobela ye pe publiquement. Mais oyo asali lisumu na ye na kobatama esengeli asala réparation na ye pe to pe kolobela ye kosali remarque na ye wana pe na kobatama. Et quand on parle que non, ne touche pas mais ouais. Bien aimé, il faut boye beloko moko. Ouin o basimbaka te eza ouin oyo aza kosalela Nzambe avec sincérité. Ouin wana nde oke kosimba ite. Mais oyo aza kotambola na kobanga Nzambe te, yende abongi kolobela ye. Eza pe malédiction te. Eza malédiction te. Parce que Bible yango moko ezolobela biso que mutu oyo asali lisumu oyo abengami mosali na Nzambe soka asali lisumu bato oyo bako juger ye, ce sont de païens. Et aux abassans na Nzambe te, ce sont de païens. C'est pourquoi je viens dire aujourd'hui que non, Papa Mike Alambaye, Nzambe akosaka te, Nzambe akosaka te, Nzambe alola akosaka te. Alobi nini maman? Tu n'es pas digne devant Dieu. Ok. Tu n'es pas digne. Parler français, ce n'est pas yangonde et salaka mutu mwana na Nzambe. Parler anglais, aller en Europe, kolobebele yangonde te et salaka mutu mwana na Nzambe. D'ailleurs, la Bible nous dit, la bouche qui parle beaucoup, c'est la bouche qui pêche. Moi, j'ai des messages que le Seigneur m'a parlé. On Nzamba pesanga boy authentique. Et babilembo nango na moni yango lelo. Tous les signes que le Seigneur m'a donné sur vous. Je l'ai fait sortir aujourd'hui. Pour exemple, na batu mususu to ebisaka bango bandimaka te. Mais lelo bandimi. Bozoyoka. Mike Kalamba ebosala attention sur la na ba mort. Et quand le dernier message que le Seigneur m'avait donné en 2003 à propos de vous, quand j'ai demandé à Dieu de venir m'approcher de vous pour vous parler, le Seigneur m'a dit, ne t'approche pas de lui. Parle-lui de loin. Tu ne marches pas avec le Seigneur. Dieu te connaît. Quand je dis que Dieu te connaît, ce n'est pas dit que non, je vais aller encore augmenter les péchés parce que Dieu me connaît. Dieu a besoin que non, tu laisses d'abord au katakosa la masumu. Au moins, tango makambule comme kobima nyonso na polele boy a haute voix na miso batu papa Mike asola pena bawa non abenga kabawa mande sili bande kweza somo tanga benga ki frère da kumuda abenga ki na chef na yewana azala ki na da kumuda wana zo kangela ye. Tu es en train de tu es devant la justice de Dieu. Ce que vous comprendre en côté. Où est-ce que c'est passé pour le moment? Tu es devant la justice de Dieu. Parce que même le païen, Babandi Koloba. Babandi Koloba.
Le frère d'Akumuda est décédé. Il a donné le message depuis longtemps. Otikala koganga te. Mais lelo oyoyo akoti lilita mon frère otelemi pona oya koloba. C'est vrai ça. Hey. Spirituellement, ça montre déjà que non, tu es parmi les gens qui ont combattu Dakumoda. Tu es parmi les gens qui ont combattu Dakumoda. Donc, tant que Dakumoda bimisa qui m'a dans les ténèbres, vous l'avez combattu, mais tellement Nzambazaka maïe les kolekabatunyos, Dieu l'a récupéré. Oui, ok, hein. Mais eoki kozalaka ke sengote pour la bino bato boza na monde wana. Répentez-vous. Répentez-vous. Frère Mike Kalambay, réponds-toi. Oebi cher eza place au sakana wote. Cher et loko babengi cher eza place au sakana wote. Soko sala ki likamwana peut-être l'émission, je pouvais dire que non, peut-être que kozala question oyo journaliste a posé, mais tu as fait ça. Likola cher. Mais tant que vous allez likola cher wana. Tu penses à quoi? Nzambaza juste. Oki o balobi na bakasa ya ko Dieu n'habite pas dans les maisons là, des bâtiments, hein. Dieu habite dans nos cœurs. Tant au Kindikuna, to Sambali, to Kumisi Nzambe. Ba cher wana so monde ezaka ba message normal. Il y a rien là-bas. Réponds-toi, l'enfer est réel. Mike Kalambay, réponds-toi, l'enfer est réel. Je te dis, réponds-toi, l'enfer est réel. Parce que le Seigneur, quand il m'a ramené en 2003, aux Alaki en pleine préparation. J'étais en pleine préparation. Je crois bien, il y a clip, il y a générique. Le Seigneur m'a dit, regarde Mike Kalambay. La vision, la première chose que le Seigneur m'avait montré, c'était que tu étais entouré avec des femmes. Et deuxième chose, le Seigneur m'a dit, c'était il y avait des gens qui étaient là, qui prenaient l'alcool. Oh, bah, on est comme la cigarette. Le Seigneur m'a dit, regarde. Si je regarde, des fois. C'est à cause. Nzambe soka zotalo na miso mawati lelo Mike Kalambay. Atala sacrifice yo sala na bomwana na yo ya losambo banda bomwana. Ni tete sa. Nyonso ezo sala ma oyo. Dieu est entré yako interpeller yo pour kozonga na makolo na ye. Est en train. Ozonga na makolo na ye. Abisinga yebisa ye. Yebisa ye. Nganzambe na yebi ye. Me alongwa na kati ya mokili. Aza entouré na mokili. Pe musique yo ya bimisi o. Album na yo o bimisi ya 2023. E yo kanite générique wana. Ebeta man église ni. So ezaka église ba pasteur ba melidiam batena o mela whisky te. Pour l'église o ya pasteur atondisa mina molimo mo santo musique wana koleka te. Vraiment. Na ba danse modèle wana beta. Papa Mike. Passe mon kilo. Tu peux nous porter plainte. Tu peux faire tout.
Mais ce qui est si dit l'Éternel, ekoti kalakaka. Ce biso tokani munoko. Yebango bien que il y a encore des prophètes qui sont encore cachés. On zamba kobimesa pour que baya koluba. Voilà. Je vous ai appelé à privé botikalo yambate. Quand mobo yambara téléphone abatute, je te parle ça maintenant. Loba maman. Bayamba tu es dans le monde. Dans le monde des paysans. Ezata pona dakumuda loba kite ke no boye na boye. Moi, je dis ce que Dakumuda a dit, ce sont des confirmations de ce que le Seigneur nous a parlé. Boyoki. Donc, ce que le Seigneur nous a parlé. Si seulement si c'est vrai. Moi, ça me fait très mal parce que demain, tu étais ma bénédiction, mais aujourd'hui, tu es comme ma malédiction. Oh! Ezata pona ngate. Pona peuple ya Nzambe. L'autre ozalaki bénédiction, mais le lot oza bénédiction, toza malédiction pour le peuple Nzambe. Répands-toi, Jésus revient bientôt. Répands-toi au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Partagez bandeko laïque. Zelo ke kokota wana. Ekomemo na moto. Akozika moto maika. Moi, la sœur Rebecca, je vis l'enfer. Oh Seigneur. J'ai vu l'enfer. Batela kabiso. Pena lobakaliwe obani sangaite. Parce que le Seigneur m'a fait montrer l'enfer. Moi-même, j'ai vécu là-bas. Par sa miséricorde, il m'a fait sortir. Parce que je lui ai dit que non, je vais dénoncer. Et je vais dire aux gens que non, l'enfer est réel. C'est pourquoi je viens pour vous dénoncer que non, l'enfer est réel. Vous devez se repentir. Bokomi lelo église, bokomi lelo soni, pone itonga. Bokomi soni ya itonga. Ezaka yo mon côté, vous êtes nombreux. Ezaka yo monte. Nini onzamba sali yo. Nini onzamba sali yo. Po lelo yo ki se soni makasi boye. Na ba païen. Au fin si kombo nzambe pa ba païen. On a nini? On a conduite na yo. Kombo nzambe fingami. Et puis, ozo tomboka na kati ya chair. Papa Mike. Ozo tomboka na kati ya chair. Pona mutu o akufi dans le Seigneur. Et matsabino. Et pesa jalousie peso sala ye. Mike Kalamba iloko amoni Dakumuda akufi dans le Seigneur. Mais changer ya. Mais c'est que moi je vais demander. Non retour. Aux gens de justice, de la justice, pardon. Et là, on enseigne justice. Il faut la nationalité sont pas américaines, ils sont pas si je dis ça, ce n'est pas que non, on a peur, il y a ta prison. Bible lobela biso ba Paul na ba Silas bakota ba prison. C'était uniquement pour la vérité de Christ. Nzambe. Ekozala malamu mingi. Mizongi sana makolo na Yesu Kristo. Mizongi sana makolo ya Yesu Kristo. Mituka osio tamboli nango ya sorte nyonso. Ba voyage osio tamboli. Et puis vocation na représenter pastoralité. Mike Kalamba, tu n'es pas pasteur. Tu es un adorateur, tu n'es pas un pasteur. Aza pasteur, tu es un adorateur. Zongela identité na yo. Zongela identité na yo. Mutuna mutasonga na poste na ye. Opesa ondeni. Soka zongela identité mama. Envoûté mana. Opesa envoûté mbunda. Bandeko. Aux évangélistes et tika l'évangéliste. Évangéliste a combat prophète. Kolou la poste mususu te parce que au moni na nzela kolou la lelo papa Mike Kalamba osali dégâts.
Au sali dégâts. Et pas comme un pasteur. Moïse Mbéa comme un pasteur. Et la qui c'est que poste one est Marie-Laure, ce qui est Laure Mbongo, Pépa, comme un maman pasteur. Maman Tamar. Yo pozo le yo pokomi pasteur. Eh, oyeka lobby awa. Mais en tout cas, passe ma casse. Je dis Congolais to suka bina ba pasteur. Naza ko continuer toujours koniata c'était na papa Mike Kalambai, répands-toi sincèrement. L'enfer est réel, muto ko sauter. Okotianga na prison lelo. Oui. Okobomanga lelo, oui. Mais yebango bien que l'enfer est réel. L'enfer est réel, ce n'est pas de la blague. Oh mon Dieu. Les appels intimidation, tu es pour intimider. Moi là que tu vois, je suis mort et je suis revenu. Il y a avortement. Voilà. Je vis l'enfer. J'ai vécu l'enfer. Voilà, Bandeko Nangaï, c'est que Maman Rebecca voulait un peu interpeller Mike Kalambai. Et puis, tout le bapé, Oyo Mike Kalambai, t'as la émission Oyo. Et tout rappeler yo, ma kamine au sala. Vraiment, Mike, répands-toi. So batouba o lobelo boye parce que balingi yo. Ce qui nzamba zo lobalo boye alingi yo. Ce qui a yeba ki yote, so tolobi ke nzamba yebi yote to kosi. Mais nzambe alingi obimana mabe, obimana autoroute y'enfer, okota, nanzela mukie, o eza ya pasi. Bani ko bomona ata na autoroute, eza lokola ba vie na biso, bila bosu bomona muta oke na autoroute, alinga katisa, akota nanzela mususu, mbala moko kanzela akataka na autoroute, kanzela mo pe baluki ka boisa ka autoroute te. Au moins babenga ngo sorti. Bandeko, zwa vie na yo, lokola autoroute. Place yo zo tambola, même libala, eza autoroute. Même ba classe, eza autoroute. Misala ope bozo mona, eza autoroute. Bamboko toye autoroute. Soko kende wou, omoni que ça ne va pas. Yaya, bandeko freiner, tala na panneau. Bako komini, sorti eza wapi. Panneau wana bomonaka, o ba panneau, eza lokola ba avertissement. Nzamba zo pesa ona vie. Yaya ozoke na libala moko boye wou, pasi mobulu banini. Yaya otali panneau elobi nini na makambo. Fona bimela o petit o clienté tic tic tic. Olobi na bato o baza sima na yo na liboso na oke. Ngali kambo na o continue te. Yo no continue na nzela muke. Eza nzela muke. Pona ya kozwa soit autoroute mususu ou bien ozwa nzela normal. Bande konangai. Koti kalaka na autoroute te. O eza 2023 et 25 pardon. Ezali année ya ko corriger ba erreur na yo yebisela bino butu na moi. Alors bande konanga like émission partager. Soki ozaka na ba erreur te, oza parfaite. Partager mission mutu musu ami monda. Alors ba maman da noza lobi nini ke vi na biso ne to tambola ka boy. Même musala nga na zo sala na kota na autoroute nango. Soki na moni na kena bite nazo sala nazo gagner malunga te eloko ni nazo gagner fona sa nini nata elobi nini na tali na bando luka misala misusu oyo na moni ke ekosala nga à l'aise eza kwa autoroute na tali panneau na zwinzela muke na clienté. OK ba mso soit au continent moi chômage eza lokolo zwingo nzela muke soit OK moi formation nzela muke pona skokota na autoroute ya mususu vina bjeza lokwa autoroute Mike Kalambai bima na autoroute oyo ya mabe oyo koti obenga ka ba mort ozo obenga ki esprit ya dakumuda obengi parce que ndengo banda olobela e obanda olobela neti azana bomoi muto akufa baloba na ye bongo te muto pesa akufi na ye baloba na ba oyo batikali neti par exemple bandeko na ngana komi na suka frère na biso awa kombo na ye pe na ye bakite soki kimi diki soki nani akufa ki na Londres bandeko na nga bomone na sala ke mission lobby ezake ba asa akufi na ye baluka kaka cotisation bakunda ye mais biso bato totikali na yebisaki bino nini bima na autoroute wana
ya kozanga mayele ya koboya kozwa assurance ya décès koloba ke bengaka liwa ebengaka liwa te kutu bato basalaka assurance wana décès balingaka tozala na longue vie so boyebaka te bango bato wana basesaka ba assurance wana basambelaka pa nzambe ke baclient na bango bazala na longue vie pona nini parce que balingi tokotelaka bango mbongo soko kufi bakobimisa mbongo ebele surtout par exemple ozwi ka assurance on tolo bakosai ka 6 mois kufi oyebi mbongo ebele oyo kolia bango et là lokwa babeta assurance na bango ezala lokwa ba jemo kwa loterie alo ba priaka même bato loterie alo ba priaka ke to gagner te ozotia mbongo mais ye prière na yeke ko gagner te attention ko biso beta loterie oko gagner boye mais na sa motema zo banzambe ba gagner te ba beta kaka bozomona aloko michena mutuna yote ke assurance décès et memaka liwa te et memaka longue vie pona mutana ko linga contribuer kako tioko mpe na santo okufa te tala mbongo ebele oyo okotse pa na bango so bande ko gagner te et aka mutu akomisi bolobi liwe memie bandike basala ngote bande ko vuma to komi na suki émission to channel moi extrait oyo et ça la ka bien pona ko rappeler kaka Mike Kalamba ki changer eza malamu te vie ozo mema ezali bien te ba makamna bino esila kate emona na akaka voilà bande konanga bozela to chango pi to komi penza na suka nde bino moboyo ki mama Rebecca alobi boyoka zawadi na koti na douche na ni bongisi bozela alors bozela to bandela Mike yokada makamboyo elobela ko nini eza ko interpeller yo nini Mike changer vie na yo. Voilà. Na koti na douche, na mi bongisi. Alors, après, tout si ayepi ayaki, to brosser mino, I'm being honest, to brosser mino, to silisi to koti na to ba brosser na Mike, ba on bale brosse moko. To koti na metu, ne to kota ki na metu. Kambo, e ben like, he's so sorry, guys. I'm just gonna be honest. Kambo bandi, i e koma ki na air moko, afosakinga to sala mini bikambo na ndeni ya sima na place ya normalité. Oui. Nazaki d'accord que pour ça ngo na ndeni ya normal. Oui, I'm taking that responsibility. I'm taking responsibility for that. Nazaki d'accord que na iki bikambo tozoki ni kusala na air wana deja kama wazo sangana sala masala hiyo. Tina ndeni nakota kinambetu to sali makambo to sala ki koboana. Tango koma ko abandi ko nani et ce qui est voilà bande konangai kamo extra mukie kaka pona kulamusa Mike Kalamba ke mama sumu nyonso to salaka mama benyo so to salaka et komama ke pa tata pe bandi ko komama na bakati ya ba réseaux sociaux. Alors bandi konanga partager, liker mission et ko sala kitoko makasi tokutani prochainement. Vraiment on est ensemble toyaka kana tongo na pona ko lamusa conscience na biso la musa ningana luka musala bima na autoroute ya mabe de konanga bima na yebi ko soko koti na autoroute pono bima feti epesa o exit faut okopela ko kende pe ba kilomètre na ba kilomètre bima zonga sima ozonga sima eza elobite ke okokoka ko rattraper lisusu te nzela ya kitoko yaya zonga sima zwa pause sala boye soki pe isajo chanja ta mboka place ovandi omoni ke zo simba te tamso eza mboka na yo te yaya zonga sima bima esalaka kitoko makasi biso tobangelaka ngo te autoroute bima na autoroute ya mabe corriger ba erreur na yo ekozala malamu abona tender salut bye bye.